Et puis si pas si makasi vraiment. Muninga no mwasi azosimbelo tina bakaleson. Ya, na simba na bakaleson na ye. Na nika onga na ba famille mobimbe ye biango. Bande kona misuba benga nga bonne, ba na kata ndako ba benga nga bonne. Oyo sa musala po na oza mwa musala, mais à 10 francs de sara na biso. La futa ma 10 francs de 100 francs de ngani na za bona vie na nga. Tout na bijou vanda na bijou hein. Nga ke na ndako bijou parfois na kuti na malade. Na ke na sele wenze na lambeli. Na maison nga so la lingi mutu. Na kota na kati ya mutu. Na kota na kati ya mutu ko mandeko na nga po mutu osungo na vie oyebi. Apandinga sango titi si pona nini onga la pandi mobile ne sango kwa bazala kisogi sogi na baona mu film o Laetitia Lobeya muta luka makamo yo so ebima Laetitia Lobeya bana poto ebele na lobi bango nyoso te bana poto ebele ba songi ba semer de trouble donc ba fille nzela ba yaka a eloko ba yaka luka na kishase ezate ba yaka ko tambola ba pétasse ko tambola nzela yo kike koto ministre ya koto na ya akatambola pamba dale pamba pa luka ka kuta na yo kati ministre ngata za mundumba ya mobala linga azoka ba kucho na barazio ya 10 francs de bino moko tu bondalo ba bito futa ona to futa na sabi no nini famille menga na sabi no nini famille menga na sabi no nini ya mabe o ngadi ya mana sabi no bolo ba nga boleka basaka bolo ba sarake nga na sala bino ya mana sabi so mabe bolo bango na ebite so za likambo mo bonga so bien na yiba yo mbongo osimbisa ka bambo ba $2,000 $5,000 okabate motema mabe ata na bombo na ola na okufa nzala sara atini baboto na téléphone baboto na téléphone mama yo kana betro lisolo takomi kola na butu ale siko filme bandi na kati ndako wana so la na butu chaque 0h tola na biso na osa ba forte fièvre wana ndako na kati ndako wana so fièvre bandi nga na zo kokate premier jour première fois deuxième fois na benga bina kate ba fièvre na sentir ba esprit mo wala Natalia zongi poto ba esprit mo bona kata ndako ezo menacer na zo ba to ça va lokwa ba mbaza na église na bango ebele ba kenda po ba mbaza ba kolo église ba kolo ba église ba kolo batu mbala moko abengi batu na ye na bima basambela ra baza ba kota ka partout ba kolo batu abengi mama wana aye na la tina otanga mama batu wa te na TV mama na ye aye tango aye siko nde baba sambela kati aliko sala bi amoni nguma na mami wata na kati ndako wana donc nguma yaka omina mbongo mami wata yaka otia biloko na kati ndako abe yaka wana bete na bete kutu sote ke chaque 0h bana sala ba forte fièvre alisi ngabe yaka chaque 0h pe na commence ndeni nani tola soko lali ba 0h30 boke ba 1h oka congélateur fungami kwe ekangami kwe ekangami kwe ekangami wana ndako na Nathalie wana onga na vivant na oyebiso siko po na moi pe na banki te na bombe pe mingi ba pe leki. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner des... Pote na balandi nyonso ya Sarah Tola TV. En tout cas, un grand merci Nabino na ba conseil au bopesa nga na privé, na ba remarque, na ba idée vraiment. Ils allaient rendre bouille. En tout cas, un grand merci Nabino nyonso tout ba vrai ya Sarah Tola balobi. Page Facebook, WhatsApp nanga, groupe WhatsApp nanga Mobimba, président bébé, maman Nathalie, maman Mireille, un grand merci Nabino, balobi moko, la productrice ya Sarah Tola TV balobi Tata Po, boss amboka, yependa boss, boss ya boss, boss amalobate mais boss ya ba boss. Un grand merci à toi Tata Po, my sister FAP Kato. Un grand merci na Ano Beauté, hein, my secret. Na anglais baloba ngondeni my secret. Mon secret, hein, Ano Beauté, so lingi pindo copier comme ma copie cola Sarah Tola lo poso penda o vanda yo donc Ano Beauté za wana sa ba travaux.
Et maman Mimi Kumbu, balobi docteur et à l'opposo, hein, grand dermatologue. Il y a solo maman Mimi Kumbu, un grand merci à toi. Un grand merci à Jenny Beta Industriel, moi c'est à Pembe. Un grand merci à Gina Amatou, mon thème à papa Aaron Amatou, le prince de Dubaï. Pourquoi pas à Amelia Mweba, la private de Orlando Domingos. Un grand merci à papa Diego Milito. Un grand merci à l'équipe technique Nanga Mobimba. En tout cas, Lelo Bandeko, match Zamabi. Tata po, naebi que au tin de la bambonga ba split na pourquoi. Courir à Kimabe, Congo courir à Kamabe. Ba moteur répété donc. Taka ba au tin de la cash, somba split. Donc il y a sa productrice. Hein? Ah, Nzambe langa kini makambo. Bandeko bo se préparer. Na ute ko yambande ko na biso diamant awa. Diamant kalanga. Oya leka kibongo pona ko loba ba vérité na maman ta atali pas ju professionnel beza na nguma moko abimaka na mami wata na butu na 0 heure ya awa nguma ya omena bongo mami wata ya cheblo on a 4 points. Oh, na tout maman là. Non pardon. Insérer les biso enan bien. Paulin na rappela ko suko insérer nguma prophète mami wata. C'est la prophète wana suki prophète suki maman wana ba. Limbole la biso ye so azanga azana ya azane musala nzambe singa vraie version ya makambi olobaki naza elongo na diamant kalanga o pena lingaka mingi Montréal fungwela biso caméra na yambaye bonjour diamant kalanga na moni mutebe beta mama bonjour Sarato la moté maison beta on dala ko la grande surprise Nino bando banga déjà naza eloko banga te maman. Aussi retour na émission. En tout cas émission na su ba retour révélé. Batu ba bengi nga pe pona ko encourager ngai. Vraiment. Batu muso pe ba benga pona ofinga émission za la ka bongo. Leni na oyeba ki batala ki nga pasara tola. Ko batu so pe ba bengi nga ba fingi ngai ba na ba numéro masqué. On a zoluka makambu na ebité sota ngana yaki na tanga ba kombo abatu. Otangi koma mutu. Donc ba lobi awa trop na ebisi ba ngana binza mbali mbisa bino. Ngana lobaki vérité ezai kati na ngai. Le quoi bino bomoni sui bino so bomoni nde yo lobi ke mutu mo abengi wa biso ke makambu diama lobi eza ba mi maraete enda mi marabatu yango na ye awa na yebi kuta grande surprise pardon yo bengi nga lobi na ke mama yaka na muto solola wese nga kutu makambu émission to singa ka yaka to solola ko yana zo ya na mu akata kunde na lati mama puta bomba mo yebi singa ke to za émission to sala na ndenge osalinga surprise ke bato apoto ba bengi na yebi te soki na mimana ni ona ndako nganga oyo ngai na vanda na ngaka boyelo ko sala ezati na yebise ke na zana banganga na ngai na kenda epa na bango nde lobiso ba marabu na mema bango na ebite nde na zotala bino boy ata to ko mawana po déjà oso flashengelo mo déjà et la musi na bila la musi o bato yo mema na mema mutu te nzambe saka ngala mema mutu te na bandi mabe ngai mutu akoloba na ngaka na mema na ndako nganga en tout cas nzambe lango na sambela aola kele mabe po ngane na sambela bona yebite banda mama na ngana kunda na 2002 na tikala ti avant ko tuna kuna mama na ngala tikala kokota tebe mutu miminga okota musu mutu wana kuto wa lobi ke ngala mima na ndaka ya so ba marabu musu yene mutu mimanga mais ko aso balusa match ta loba ke o diamanda mimanga na ndako ya marabu kwa nini so loko lobeza to fani no tel loka émission et sili so lingo finga ande baninga ba finga kinga obengi ngai na chaki nimeona nga o fingi no nga na sina mesa na ofinga po esoka na nga mukieme mo le kaka mais ko benga te o likamba lokuta soki yo lingindo e ba vérité uyebo yo kana kine ndenge ya yebisa kibino kuna bobite to ke to bete ka lokwa sala émission de quoi émission sera to la etala maka alinga sala siko ngai na e baka komba mutu siko na panza teke o moi mutu wa siko lokwa yo nde mutu luki makamu na yo na mutu atinda ki yo ndebo oyeba sikoyo esika boko suka po ngai na za problème na bino te na vandi na ozo pa makambo na episode sara na benga kyo na bisara olukeli nga makambo bato bakomo benga nga bazo finga ngai na eloko na salite na za pe mbanda na yote ngana to wela mobali te na vanda pe na ndako na yote ke na sisi garantie na saleli na ndako na yo na futi te musu ya ngwana obenga nga na sele émission lokuta po finga nga donc na ebite émission banimba mo voix likolo mama ya na okikanda na kana na yemona ke mokili ngo ezaka liboma nde bato balobaka koma
mutu yo moni émission que benga mutu maman makamu ya lobi akosi asala ngo pa bato mema bato pa marabu nini c'est que tam suya c'est pelité bato basunga kasi basala bongo te baza wana ndozo mona ba protocole d'accueil ba protocole d'accompagnement bozala wana kaka bozala na bobo accompagner nga kaka donc amne bozala poso bobo manga bo accompagner nga na sina ese bino ke zambe na nga sa telemi nga na otika bino te bino nde bolemba nga ngana otika olemba bino te pona yebisa bino na bi tanga bikamo esilite yesu na kufite bakunda ya après 3 jours asekwi donc ngane naza na bobo mangate bo sukisa ngate pona sala mutu mabete ata mabe moko tende nazalaka na vanda ko mabe moko bo moi ki pabité moi kanga yelo bananga ki au sala mutu mo mabe msu yango mabe wana ezo sona sala mutu mabete siko yo vanda na oka olinga ka omoni mutu asala émission na mso aso luka ponga na yako luka beza te na lobaki yango c'est ça pe na yako pe luka beza te ça reste que na sala luka mukomo na biso na sala émission na sala beza na luka mutu te na vai na sala émission na yo moni émission na ngande zota motangi nombre ba vie otangi nombre bato ba commenter obitika la bomele marché ozwa nini vraiment ozwa nini alobe abikutu yango ba comédien nyonso tu ba boya yo à part ki lesbienne po yo moko ngangane ya mwasi po ya mobali nganga yo siko ngangane ngai na tikala ko sala nganga te bonzamba limbisa ba ona sanga na likambo loba te na mambongo pona moni soto bande loba e bando ke ka ba débat tango ya otala ngo lisuna peso chance expliquer pe na persona kombo abato ngo na zo betelo penda histoire parce que nga to kene malema ponga ne na za na nga banki te so na zu information na flash ngo mba montant to sala ke émission ezana bande ko ebele ba sepela ki na émission je crois ndeko wana o tam subozana na ba problème te o yo memaka na ndako ngange pesa ba retour yambola koma na kusambela nde habite mama saranga pe naza na likamoko ya koyebisa yo a propos ya diamant ngabi problème ngwezani o diamant memanga na ndako nganga memanga pa mwali masalanga bo abima kuna mibali nanga ya fianga za mona poto to kotangelo kombo na alors ngala baki no ngape fona zongi sopo tangu na benga ka yo mtu benga ngate tour aliboso na benga bi diamant naza besoin to sala émission na dossier na yo tango yaki na la question dossier na ya lesbienne na soki obima pe la mwasi na mobile nanga do yo mo la mwasi na yo mo la mobile sko dossier nzoka yo moko nganga munene yango ba comédien ba boya zamba mama avant na tangelo na kombo mutu na tout na ba question ngo ebandela ki bino ndenge ni ezo salo ndenge ni ke batu ba jija ka ondenganga. Bon, et ça la passe. Et ça la passe. Surtout les camouillots yébitende ça la passe pendant ma case. Vraiment. Moi les camouillots yébi hein. M'dakolo le banae ole qui ça on s'en fout on yébi hein. Yo mon la carte no yébi ke. Et ça ngai na salango. Ole qui se met les camouillots yébité baba melongo et ça la passe ma case à monter na niveau moko. Oko comprendre. Pour nga na yebi makolo na nga on a dirigeant na nzela nzambe na dirigeant na banzela musute po nga so ezali na kinda nga na yebisa ba nga so ezaki na kinda nde bino bokindaka me nga vi na ngeza boyiti babi kolanda kolela wana tendoki munene bien ko doki munene seke ba bandoki ba to pesa kindoki ou bien ba ko ba prophète ba sambela po na nga bakuta kindoki na kati na nga est-ce que yebi Nathalie Menga ouais na yebi hein oyebi pe Niki Menga na yebi bango bien boza relation na bango boza bandeko boza famille to bon ngai na Nathalie to na baniki toza vraiment bandeko te OK toza bandeko te bon ko sangano to sangana na bango nde sala ki tozala to koma bandeko parce que to vanda mingi to umela nakishasa va ba ke poto te awa ka tamba uzo uta ba poto na ba zoya voilà boyeba na ndeni to ebana ka nazaki ko jouer pas Delta Force et pas Delta Force akutana na mama leki na bango komo neza pide mbombo OK mama leki na bango ndo banda jouer na voilà OK Jenny to kutana na Jenny to évoluer na ye ya zoka suspension liboso nanga alongwa na ye atenda ngai na tikala na ngai boloko to sola na ye bien ta ser moko asololaka to sola na ye bien na koma ko kende moto benga na ndako potanga azoluka ndako azana na kitambo to tambola na ko luka bandako yezo ndako na sima ya station Bongolo nde to koma ko ya mo ye wana Lexi R to ngana oto bo malibala na ngana Lexi R bilo mo ande mwa nde ayiko sango te mwana ngamo ya poto aye kombo na ye Nathalie wana Nathalie Menga wana Nathalie Menga na betela masolo po bazanga na ndeko na bamo utaka poto pardon Angola
ayaka maladi na mande ko sunga pende ko na bango ngo mo ko sukola ye na hôpital to zaine na kabinda Médecins Sans Frontières siko bango ba yoka oh muto ebité muto na maladi bongo maladi yango pe merci bien ka sukoli ese kaza muto ya malamu en tout cas bengelanga ye boya na ye babenganga tokenda je crois son obo salate flata ngo za côté GB mbala libosonga na mona Nathalie Menga na moni boye maladi ya matoka basango na onde nini et si to solo li pa akabelanga kutu jour en tokutane parfum apianga parfum na Nathalie apesanga na kenda na ngai tozongi kutu na ndeko na biso wana na ndeko na ye mama leki na ye tozongi yake na ye ngape na ke na nga eleki moi 4 jours aye ko benga nga bina ngai diama Nathalie lobi tokende ngabe kotambola tamona kozonga butu wana vraiment epa nanga ezosunga ngati oya kotaka na butu eza vraiment bien te naza su epa nanga te naza pa batu ezosala pinza pe tote tozonga biso butu te tozonga avant tokenda nanga ese boto kutana pe ote tokutana na bayaka na bima na bayaka mama leki na zwinga toke pa na ye tovandi na sima tosali mwa tour toke tomeli pe tolieka nde ezalaka tosololi esili ayisinga bine na inga isina ndenge ozovanda vanda na ba flat bo futa kombe apesinga prix wana yo tuna Nathalie nga bebele bo pona ni ozwana ka ndako te ovanda ya bien ngo pe na oluka ndako pona na sala na la projet au sala restaurant nga beza kutu bien pa aye ko benga ndeko na mama lekine ayisa bito luka ndako nazo luka restaurant andiko lukanda ko to bando tambola pina mama lekine to ke lukabanda ko mo tsoto laxi oyote mukolonga la zalate bango mibale batambola bakina ozonda ko moiza na 20 na veni yumbi yena mama lekine bazuinda ko tango bazuinda ko ngana za pa grand terre nango na za pa na ye nani Jeanne Kalanga ndo ina ngapi kaka mama ko ya eko benga ngo to zuinda ko na 20 yaka kotala na ye wana pena tanga be place ngo za bien na restaurant pende ko simba po eza penda musika te na Prince et aussi mbapa ndazonga apoto te azongi poto atiki ndako na fale basalisa misala basa nini ndako na bana okataka mukuse bandi ko sala musala e mozo benga nga po ya kinda ye mama le familiariser voilà to sala famille mama le kina pesa numéro na ngai ako ko benga nga ma diama il faut boza kana mutu wana olandela mo misala yo za mo shosho e ko si mama le kina bango moi chocho esima ngabe abenga teza mamba famille na bino sona koti on mingi e osala bete so mono ndiye na yo boto la place na ye e osala bete otenga mna tindo ayeko ngabe te yo benga lo bake benga ma diama abengi ye pa eko benga mutu no bito za na to sala musala to vandi ape basali musala pe sili ayaka te aye joku to ayaka ngana ye batenga na lali na ngaboe biye mokonde abenga lo ma diama epi mutu abengi ngabi na ebite o Nathalie Menga ngabi boni bien me benga ni mo kino na za kina yaki depuis lobby naza na 20 mai yaka ngabi c'est bon no ya to pe na eto sololi apesi ngai milamba na ngai oyo nani moi complément ya koyi ayela kinga moi stick moi parfum apesi nga to vandi pika ndeza ka je fungwami ngalo kwa na misana nga olamba ayisinga maji ma yo za moi nzundu sala moi geste mo bot ngabi banzungu ezate na ona opeso mbonso banzungu pa moto gambele wo naso moi banzungu naso moi basani na epe na sali na lambi tolie ta umete na zongi na ngai atike na mama lekine batikale mama lekine loba bengo mama naza aposa ato solola ngabi ni waka na telefone no natala lobi lokwa ya azali abovanda na ona ye po lokwa ye poza na ndako te mikolo yo bovanda na eti nzambe ka ebi nenga osunga ngabi bopo ni yo vandi na to tenga azaka deja na ndako maena excuse-moi na vanda na ye vandi sezate voilà mais le quoi ya za ya poni na yo asepe na yo bovanda na ngabe za passe pas ya na nga olinga te parce que na auto ko problème moko pa camarade na nga mobo vraiment ngalo bilo ko na beta ki lisolo déjà pas ya po ngala ko ka telo mo isala nga passe ya na nga olinga sote ya bité sola na ye mama le ki na monga sola na ya na nga po vanda pa po na vande pa Nathalie ndena eko ya na femme na akakutu maboko pamba na lali 2 jours ya pesinga bilamba olata mwa musuba blues musu elekela mnena mwa kola na sima après une semaine ndena kendaka pa ya na kozo mwa saki na nga ya mukie ya bilamba na ye nango to vanda en tout cas pena to vanda bien en famille vraiment bien pas nani ya la bango liboso dina ayeko ya dina Menga
dina eko ya wana moninga pase pe nga to kaka ndo sala pona mina tanzamba pambola yo omoni muto so na vie azaka ndiko na yo to bobota mitata mo mama moko en tout cas to moni comportement no eza bien ovanda no bien ozana fi des problèmes te to vanda bo vanda kaka pe singa pe ba conseil par rapport à leki na ye ça rappelle hermo bo voilà mais hermo bo le quoi esprit na bino na wa ekutani bo vanda to vanda to ko so ba biloko a terrasse ngana ye to sombi ba congélateur to sombi ni to sombi ma to sa ba course ngana ye to si ça to ya wana ba eko be bana mwana ya mama leki ni mo ya ko vanda ipana ye wana ya kana mwana mwana akuto ya kana ndeni biso to na zo mwana poto okake kuna bazo maltraiter mwana to kengana ye ngala bimilo kwa mama ya mwana wana nani mwana ngokomboni nani kombango ya to récupérer mwana to ena etina 20 mai mwana na tikeli biso mwana abimi asali 2 juillet silika abi oh yako tika mwana muke bwazana na posa mama na ya tikelo charge ya nini alobi lo bien la silika nda silika tanga ya tuna mwana mama leki na bango boye moi ko soane koti entre bango mibale makele le bende sali abengi mama ne la téléphone abi en tout cas yako zwa mwana ngo chimene yako zwa chimene na lingi na ngate la moni chimene nga lukela nga ba problème wato zaka to kutana na évangile to bando sambela na ye évangile aya zalaka wana bande ko yana ko sunga bana ba prier po bando sa ba prier na ngata ndako ya to vanda na ti nani eleki mikolo mwana ngo skwa ye tanga ye ko zonga basali lokwa basimba na nzoto na natalinga na koti na kati na bango na pekisi mwana wana ke azui mwana na ye mama bango kutwa ye na tongo chimene bima na ndako ya Nathalie tikela Nathalie ndako mama leki na mama ndiko loba ye na ekuna bitumba ngamna mema diama awa soki chimene bima diama pasa nini abima ngabi oh ngana na mandia c'est na fait fazer di na bima na kene problème zate so likambo bango ba wele za pona ngama la ngutu ngai na bima na tikae moi si wana bima ba discuta na ye mwana na ye Nathalie soki ya pupuela e bilamba abima kenda to tikali to ko fungola restaurant to fungola restaurant jour à inauguration ngape na bengi moi batu na ba tête na ba bactère wana ba yepet yepe côté le pe ba seki invitation ayina batu ndenga yakina batu wana vani ye mama leki na moi sisinga loposo ngake na ndako ngamba kama ngango ebandi lelo te ebandi lelo te ngake na ndako ngana mema ba photo na ndako ngapa ba changer ngai ba changer elongi bazo seka ba changer elongi bazo elongi na ba chana ebite pona jeep na tala sombelanga ou bien pona lopango yemo na tala na lopango te ana position te na ebite so position nga pesa ndengai aloba bilobela na zo biso osakana te to bandi peni na ngolo kwa ezaki déjà place à mabe mabe salama restaurant opé esimbi na ngote et kufinga la travailler pas Nathalie 11 mois impayé non payé futanga te na ngolo basoki aza pena mutu ndenge ya lobi ke ye ayebi nzambe ngala mema na ndako nganga 11 mois na sala na 11 mois na fingana babetanga mbasu na lokolo ye moko na munoko na bimisa na mbasu na bake mutu abetinga mbasu ya mama leki na bango pona nini polo mona kinga na fi place na ye nda betinga mbasu abengela ba pasteur ye mobengi ba pasteur abengela ba pasteur ba prophétiser ba sambela pona wana ye mona Nathalie ngala l'accès cité Bethel to comme ko cité Bethel ngala biloko eza 20 mai yo matano ba taxi te auto katsa kama le maembe inde to ke na prière to ekozonga to banda wana aiko boma dans abomi avant que tu boma restaurant dans les solar restaurant au restaurant yango yo 11 mois impayé na mama bato zangani ma zozo akufa akota na sama bele mama mo ndo jouer pa leya mama mo yeba no tumba no kamba mabo Nathalie menga tikai na nyongwa ya salaire papa Santinier na banda osale pa na biso papa mambu pe asonam akufa tata wana pe atika na mbongo na ye bana mo banda osale pa na biso atika na mbongo na bango mama na komi kola na butu ale siko film bandi na kati ndako wana so la na butu chaque 0 heure to la na biso na osa ba forte fièvre wana ndako na kati ndako wana so fièvre bandi nga na zo kokate premier jour première fois deuxième fois na benga bi na kokate ba fièvre na sentir ba esprit wana Nathalie azongi poto ba esprit mo na kati ndako ezo menacer nga na zo ba to ça va loko ba mbaza na église na bango ebele ba kenda po ba mbaza ba kolo église ba kolo ba église ba kolo batu mbamoko abengi batu na na bima basambelaka baza bakotaka partout bakolo batu abengi mama wana aye na la tina otanga mama batu awa te na TV mama na ye mama otanga tali pas ju professionnel abeza na nguma moko abimaka na mami wata na butu na 0 heure ya awa nguma ya omena mbongo mami wata ya cheblo na 4 oh na tout mama là non pardon insérer les biso enan bien Paulin na rappela ko suko insérer nguma prophète c'est la prophète wana soki prophète soki mama wana ba
limbolela biso ye so azanganga azana ya azane musala nzambe aye tango aye siko nde baba sambelaka ndiko sala bi amoni nguma na mami wata na kati ya ndako wana donc nguma yaka omela mbongo mami wata yaka otia biloko na kati ya ndako abe yaka wana bete na bete kutu sote ke chaque 0 heure bana sala ba forte fièvre alinga abe yaka chaque 0 heure pe na commence ndeni nani tola soko lali ba 0 heure 30 boke ba 1 heure oka congélateur fungami kwe ekangami kwe ekangami kwe wana ndako na Nathalie wana onga na vivant na oye biso siko po na moi pe na banki te na bombe pe mingi zoba pe leki ba moko mama na yeko sanga bi nguma na yaka nda sala bongo abi ko supporter te akopi oboma yo ayeko benga ayeko tina $200 basala ba service na kati ndako yo yebi eloko eleka na kati ndako te yo futelaka otina mbongo ndenge nini ba ko sala cérémonie yo folo batolonga mama wana abandi cérémonie ngao na yebiseke tolongwa place oza manamu tetaka tobandi eloko simbi te fo tolongwa ye azokanga makaka mama leki na maolo kwa pupuela ke bilamba ye mutu asali ke eloko wana ebe bangete ke cérémonie mama babandi kosala cérémonie wala ka mama na komona yeso abengi batu ebima boye mafuta ye wana mabwaki basese nalali na butu wana mema fièvre ye lisusu kuta akoki te na yebisi maasoso ngai maasoso en tout cas lelo la na ko ye azoboma muninga ndeko na ye mwana tata na ye mwana mama na ye azoboma muninga ina epamba wa motema mabe ya Nathalie Nathalie oza motema mabe Nathalie luka nzambe na ndenga solo soko luka pe nzambe na ndenga solo Nathalie luka nzambe akangola vina yo so nzambe akangoli vino te nga ko kana oboma ngate nga na mona kazadi ngai naza mona kazadi na uta musika omoni nga pozwanga fokata la isa ko chaque fois fokata mai wana okati si mai wana lukamba okati sama pokuna za mobali mai za forma mobali afunwe bo so okati si bakoko na ba peso nzela na tendo zwinga kabo zwanga te parce que oyebi nyoso esalama menatika oza tete omena sanga na mbasu titi mbasu simba te na komi kola na butu na ola la te ba forte fièvre ba nini makambo na loba elo te na fanda bolingo oyebi bolingo mususu ya aveugle na bato mutu mususu aza envoûtement na koko aveugle na envoûtement na azo salela on etinga pe na ba salela nga continue na nous sentinelle maman sentinelle akufa na benga nga bi sentinelle akufi papa mambo akufi bondeni pa pesa mbongo na oteta la bambongo na bombela nga oteka oke ko pesa na kenda opesa taka mutu akufi sa epa so mena mimela bango $50 $50 bango bavandi bazozela mbongo nga na ko bimisa $50 bon siko mbongo salaire na nga bi alobi a opesa ti lelo tata na ti akundama pe ya sona Nathalie afuta salaire mbongo na papa na te tolongwe wana ayeye moko ayekoya abandi koluka ndako azwi ndako na 5e rue wana Nathalie na 5e rue na Santu abandi Santu numéro 1 tozwi ndako na Santu wana tokomi kofanda na Santu wana bandeko lepe bauta poto te baniki baya niki aya na Keina aya na Kelia ba liboso bana fali baya na Kishasa baye na dinamenga dinape aya na bana na nyonso baye komona Kishasa mama bango pe mama ni aye to vanda na bango pe bie mama bango pe sanga ko wana camarade nango na zo episo wana toloba na tenga na epona likambo wana ekota makamu mususu ndeka abe amimanga na monde théâtre na kisi na mema photo ne na ndako nganga po ba changer elongi po na koma na eloko te na pasi yo songa una banda mona lo kwa na travailler lo kwa bonne lo kwa bonne ya lifuti te ya eloko te na bonite so utine poto moi ketch moi elio moi robe moi kwa elio moi bijou fantaisie mais o likambo so na zali moko tutaka so tiko na banda tika okengi na ndako ne mais azo biso bien songa na za ande yo olia songa na za te débrouiller vino na otika na lopango mbanga moko na o débrouiller nga moko ndenga osala donc to ekolongwa wana tant to longwa wana pour ya zongi to longwa na 5e to na 5e million pe to komika pe boye banda ko nyoso kota azo a difficulté au futa azo difficulté au futa kuna ko do trafic ko bato ba mona ko zunda kwa munene lopango mobimba tika boye mobile moi andai ko vivre na otanga ko mote pas honorable pa mobile wana ba tikani na ye mobile wana pe ko mona makamba ngo pe clair kate mbala moko mobile wana garantie ko sila kuna mobile wana ko pese mbongo abiso mbongo garantie okende ko zwa ndako mobile wana azwi mbongo garantie apesi abandi ko keluka ndako akina ozwela ndako mona makampagne otika ngabi ya makampagne po bimatina station na futa 2000 soko tikinga na zo sala te pona kufa bien po na sala ni na okena nga kuna
te na boya na ngai aye ko récupérer mbongo wana garantie ake kozwa ake pesa mbongo na ngombama tanga pesa mbongo na ngombama na nini na si macaron salon Caroline voilà na bandal nani eza ngomamba te za nini ngomama abose ko salon Caroline bandal wana na wenza baluba voilà ozinda ko wana ta ozinda ko amuto azokota te kuna ya kene poto ngakuna atikali batu bakolonda ko lokwa tozali na garantie te batika biso mois 2 semaines to komo ke 1 mois babina mama to kanga mino biloko ndako beto sande ngabite bokanga te na bengi moi c'est to benga maître na bengi maître ngote annexe mo eza ki biro na ngayaka okota na yewa na saini na ekokota na next wana ta na biloko nyoso zaka libanda ayisinga lokwa biloko zobe bana bengi nga biloko zobe ba na mbula abina nga teka ngo otindela ngambongo na teki biloko ande to bali kovana naye ye moko ndenga azalaki wana aza oyoka nde na biso ba nani bata ya bima baka osala prière ba pasteur normal baka osala prière ba sango baka osala prière pa tango ayo beta asko wana Nathalie mutu moko awa batindinga pa niki nani wana kutu ava kutu nanu wana makambo wana isalama makambo wana esalami nanu ndako toke na moko makambo ndako esalami pa esimbi nango te ye moko ayeko ya poto komo cha bango pression ti mutu soto ayeko zo ndako na babimisi ba locataire bazaki bazimbi bongo bazongiseli wana pe azo vivre na mutu mususu na otanga mutu abatu kombo te parce que aza autorité asala mamuna ye babo to nga téléphone pona nini soki téléphone mobile na sombelanga mais avant mata yeka soko ye nyo so nga mata ba doléance ezalaka nazangi mbisi nazangi mbonga go pass nazangi boso za na ho defisanga so na komi na opiao na so mbona na pesa na koma ko senga lokho ya futa nyongo na passe komi makambo na ko senga mna za téléphone na malonga te pesa mbona na so ma téléphone aye ko benga likangu ne moko wa likangu na pesa $100 na so ma téléphone ya bisinga bila bombele $50 na zo $50 na bombela ye na somba atindi baboto na nga téléphone bazo ba contact na nga nyonso ona banda so na bato bazo sunganga ma ba 10 fois baboto na nga téléphone baboto na nga pona za nyongo na esa ye to na nyongo na nga ya 11 mois na ebisio na tinda baboto na nga perrique pona nini pona mbongo $50 na perrique ça va toka émission na oki mabende o mona ngaya le mama nyoso na mona na mokili do na oki mabe na éviter bola mo eza rozoba na fille pona ko samuto o mo bijou avant d'attendre ok tinde la bijou ba voice bijou abi oh nga ebi ke diamant mama leki na ot nga diamant attaque de aza sous de pas na yo mais atika ko bete na nga lizo te yo Nathalie wana za boye te na sala rote na sala rote ovani na poto nga na komo yoka kutu so de vani na kansa vunga na bijou to yoka so okota na ndako ba tielo mabe okesenga biloko olia okota bo senga koma semba la bandali na kansa poto esa nga pasi na vanda nga habité na MC na habité na zonga kaka na sunga keka na ndo sunga yake ne poto pona sepela nga na jalouse na ye na ninga te abala ninga ebisa bijou po asela nga mbongo ale sanga mama mukolo kwanga la kanga nasuki wana na okipasi na okipasi makasi na oki vraiment pasi donc mwalim oyo niki asalelaka ye wana eza ye niki mutalakisa mwalimu wana to ye mutalakisa ba mi bayebi ba na tata mo mama mo yanga ba na tata mo mama mo ba pe ba oyeba nga mema mutu pa mwalimu te pongo na yebi mwalimu te nga aza ne na lobanga bino ne grandi a fait par contre za me malamu na yebi musulman te et pas biso to mando bo excuser nga ba musulman bo Hollanda mais pas so ça so ba musulman ba bato ba pratiquer makambo ebele ba bata makambo ebele mais pas biso na nini na fait par contre mando ça ko meka ko nyata na ndako wana di mais nga nyata on sans le savoir donc so mona nga ndeko no moi ça là so que chaque lundi na kenda ngomba na donc kende ngomba na so na ba prophétie musu na ngomba ba prophète musu ba yebi ngate ba otanga ka kombo na ye mutakota ona nzoto mutasala oboye mutalingo kufa mutalingo sangai ngalo bana sala o mabe na lobi yango awa loba ngai na sala o mabe na oloba kane na oleka na émission sara tola na tombo liboko na ngai likolo nzambe so nga sala Nathalie mabe so nga na luka Nathalie moi ka de oloba ke mobile na oboma nga mobile na osanga mabe mobile na mwalimu aboma nenga kasi mwalimu ngo ye wana mutache double na internet na makamba lokuta ya niki donc ndeza eza famille na bango bakotaka ba simba yoke aboma nga boma ngai yoko oza nzambe omuntu simba pe mama mto kelanga boma ngai
ata na suka vi na nga na ela kufa okuta na tata na ngai ataka ndinga sa lembi na yebo okuta na tata na nga funika na mai Bruno okuta na kufa ta za na bomo okuta na bandeko na ngai kana poto na bokuta na Janet Mia bokuta na boyeba za mosa tembe bokuta na Kadizamba ba lukisa bino na kufa omanga ni azena lekile émission no boy abenga mobile na ye ayebise diama sa ki émission boma ye loko batala nga na kitata nde bango balobaki na kitata na bino botala nga boma ngai nganzela yo lekinga ko leka ngote po anini nako leka ngote e bongo bolamu nyonso sala ta famille na bango ta mama na bango famille ni tika ta mutu mo reconnaître na bolamu na sala senga ta merci ya boazati azati ba famille nyonso ya kokota te ba basi batutanga na mutu kasara koko na banatali ola benga ngai nazoke non nazoka pasi okene non ta ma dia maso deni oke batutanga na jipi batombolanga likolo babetanga na se pou badoso bagangi babi mutu akufi azombo ata traitement mutu moko te o benga te na benga bino na sala accident na me pasuka nga nzambo batelanga batelanga quand même so na ki prise suka ndebo ben exemple na niki on tient sa famille moko maudite famille bandoki famille bakisi yango zomona bato ebele bakangami na internet ko soutenir niki msu bana bango na se envoûtement ya magie ya kindoki ebite na sala onini tika kombola ngako bon leki no moko tango zondi mobengi mutu mususu oyebi ke baza problème na ye obengi mutu so potandisa bango oluka bango na problème bongai ngala olobi da pa batioso na dekonote nga bimiso na monde ya to za ndekona ngati mwana nga batioso bakomo bwako pona ngai ba bi ke oza mwana ngai mabeni nga sala yo so ngoli nga est-ce que tango ke banda ke kota mabala so nga mbele nga mnanda koti sokuna wande mwa mgenga to na différence ayi na net nga to na différence ayi na net ba ninga na mama te na ko bota mwana lokwa yote na ko bota mwana lokwa yote ikambu nini eloni esila kate eloni obosani na kati nzoto nango ngozo ayebisa ngai ponga mola peso nzela eloko oyo obosani kati na nga yebisa omweka kande na leli boy kande na kati mama nanga ala tali loba yote loba obimela na sa mwasi te loba yo basanza ka ko sanza ko za pembe mais so bimela ka esika nga diama na bimela kande na beti likona nga bon zambalola zambalola telema zambalola yo kangai zambalola yo kangai un jour to tuna ngana liboso nzambe po nzambe o juger biso mibale na zelo na Kishasa to samba ngana yo ngabe na zela ko na Kishasa mukoyo nyata makono na Kishasa sala to la za témoin na za témoin ko samba ngana yo o moni tanyo so yo lekiselanga lokwa mobali o lekiselanga ta wana nyoso ofuta ngango do bongama omende ozana keno sala no musala na bino de bosala ndo yaka na za Edson attention osimba kano bakoka mindele bo obika na za ya sa musala na yo wana sala ngo lukambo pota ngo ozana eloko o devoir ngai ofuta nga 11 mois na ngai na zo ba risque ba moto okena gambe na kosomba biloko ngambo ko yaya na zo lamba ngambo na zo servir ngambo na zo soma Sarah, ote mesukinga akokite so za vutima na bino eza bino bakota ngo batu yoso donc kota ngapo ani ngaso za vutima eza famille na biso na tika na famille na bino yo tika na famille na bino sala onini na pesi rezo pa ndeko no musude mando sa ka za ndoki ana ba vutima ne ko landaka ete avutaka yo oui yango siko na moi siko lokwa na yeko funga mamisu na comprendre na kena nga siko elo nya mabeza elo nya sila te bosa mbaba kabana te bosa ki pe mosta mobile te ka site na tuni na obongo te mosta mbaba pe bakabona ka ki mitie kufa te bongo siko sa to lelo nya sila te filma yesu kutu basala ngo esila batu supe na kati babongo na mitema misupe babona na babongo na mitema tilo ba misuba kufa ba misuba za elo nya sila te elo nya sila te ko sila pepe sanga pe kimia na vandi na nganga mona pasi na ngana mobola na muto basi na mobola yo ko telema ngata na oluka bato basunga ngai yo zo telema po ebisa bango ke o diamante aza muto akisa mimanga na ndako pwani ko pwani ni na sali onini na sala onini na mabe olia na maboko na ngai leso na milala kilo mabe ko zwa na simba basuva timano na nika na maboko na ngai na vanda pe bozaki pe loko lia na bimi pe na kepa bakamana na beti pe porte na ye na pesi olia lokwa mwana lokwa ba Tiffany lokwa ba Gracia asali oni ya mabe na sala oni na wana mabe oni okola molimo na ngai nyonso na sala oni komi manga na distraction no te pardon en tout cas komi manga na distraction na yo te donc senti mais na quand ndo lo ba otala nga na miwa wana ka minute miwa wana e pasuka na bisio
miroir netika na mukomuke oromona nga lisuta nzamba walimbusa yo mondo bandomona na kati ya miroir wana simba data lelo zo na émission oh simba data lelo moni miroir wana oromona longi na mokepe na beta obeti pena bakalanga bima naza lisuta pona mutu note na mutu nzambe amen na sala o mapete na sala bolamu ebele bolamu wana nzamba otema na miroir wana tie barrage omona ngate na mutu note yo te mutokelanga na mutu na yo te sala vie na yo ngabe na osa vie na nga na pasi na nga na osa vie na nga oza posa osunga nga osunga te po yo lobi yo ana wanza bete yo za ni basuka vie na nga te yo kaza na okufa te nda ozomona nga television mona nga gebu o se beto bi mo sango akomi su kitoko boy mafuta nzamba opakola nga nzamba la kisoka za nzambe yo za o ya elo te la sœur ba mélange à mafuta oya ça 9 mois 10 mois une année ngala oke selo mélange ya mafuta po mono pembe ya ba carolite na osangiselo ba mélange ngana na omona libon bato ba okatone na osa ba mélange pona chachoko ngaite ngala sala yo zala ba finga liboko elesa ote ba néglige liboko elesa yote liboko mema ona nzela ba néglige ngo te ngazo ba risque belé na nzela likona yo nazo ba risque bele fanda pe na kanisa te oboti mwana yo okozo ta omelisa mwana yo te ozo ka ta olandela makambu na ngala sali onini tikanga ko natali tikanga yi na mutu note na mutu nzambe elo ni esila kate na ka osungola bolingo me ofutinga na monnaie de singe na ndimi na ngango ingratitude familiale okotikanga te tikanga ko tikanga qui passe en tout cas bande connaissent tout bolandi mission na biso kolanda ba miso wana te yazo bimisa natali ma miso ni nga na bimisa oyebi kutu famille nga te bokenda koloba pa de koloke okoko nga la kelanga mabe koko nga yo yebi yo tika omona koko nga koko nga kufa depuis 2000 soki nani pardon depuis 97 yo yebi te nga na to yokuta no na 2013 siko yebi sanga to kabano na 2020 yebi koko na yebi famille nga apa ndo bando epa biso na shilwangu oyo vandi osola bandeko na molimo asongi trouble okabola nga na bandeko na ndo okabola na bandeko na ngati okabola na basevenga ti lelo na loba na tena bana papa na nga moko likolo na yo c'est mère de trouble okabola nga me nga na yebi makambo ebe la ko benga niki na bino pe na lobi na ye est-ce que so yo nga na bengi niki na lakso ke na mukolo bongo la motema yamba yesu loko amokoti pe obikso za kitoko ya ona yeko mona ke chance na kitoko zelo moti donc chance ezelo mususu kitoko pe ezelo mususu ezelo moko te luka nzambe soko luki nzambe te okoyoka otelenga na cité betelo kati bozo musu ambale shake mwana poto azouta poto azozanga esika kolala boyelaka nini bofingela biso na ba surtout ye kuto ayelaka nini awa ya ba na biso yo soko na betelo lisolo pona boy kokota pe na mozindo kota eza te eza ba minute ayelaka nini aka pe koluka nini elo ni aka osana kishasa awa oya loka pona ko trenga le komi loka yenga okomi petas otambola kishasa mobala azwa te kwa nani nzango ndo kitaka lingomba oazuko to abeti tika ngai la vendre na Nathalie lelo pena so la para batu la para bonga na la pa yo ngabe na la pa bonga sala o mabete o milianga mingi na kata famille o kosela kona molimo sema sa songi taka ndo sali ya niki ndeko no moyo tikeli libele OK, le bakaza la problème à mutu bo sala tout bo sala ba prière pour mutu malade libo messi ba prière tipo ba mwalimu tie ndoki omoni yo odamdo na moyo sikona mtu bundisa niki ndo lokosa ke niki abundisa yo mais boza bana tata mama bo wela nini tant que ndeko no mozo lingete bonga donc famille désordre Nathalie la panga la combo na Yesu kimia na Yesu za na omona miroir na bino à partir de lelo quand na yo dévoiler secret no miroir on est panzani au nom de Jésus Christ amen okozwanga to lobanga asambela nzambe te quand na ozo ba délivrance nanga ça to na webiso yo kasango bato be ba okufa bato beti na aussi ça ba okufa nzamba obuma bango po tout ko pena za déterminer bi nzambe so ka ezaki bato ba okufa po nga za restaurer po nga za vie so bato ba kufa eza tali surtout to vanda to ba nzambe yo ka banguna na mama na opambo so ka ezaka wana lukoka na makambo aboma okata ate liwe zo nzambe liwa alobi le na TV liwa la ndaba nyoso ba compliquer nga na vie bato so ba luka vie
vie na ngai kufa bato so balinga balimwisa nga bato so na balinga na bunga na kombo na Yesu liwa elanda bango mabulu na bino motimo liboko kota kuna bino moko le banzamba na bomo ite le kwa nzamba za na bomo ngape na za na bomo to kotala siko ya nzambe na molili elo nini osala mais na oyebisa yo tour okomine na fin de carrière ozo kita so luki nzambe te nga na oyebiso nzamba ko milieu yo lokwe lote atoza na poto elobi elote ponga na za kina zo souffrir na za bien na za liberté na tambola nga yo sara benga te na nga makolo papa na komi na ngai eloko etungisi nga ezati na lie mo pondu na nga ezanga musuni na meli soupe wana na mafuna nga tande nzamba osala nga santé na pakoli mo mafuta na nga mweshe na ka ngebu nzamba osala nga ngulu tika vi na ngai tika penda vi na ngai soko yo kaka tika vi na ngai naza mwana bato onyokoli ngai mingi na eko senga bato nyonso bozola na ngai boyebi Nathalie boyebisa tika vi na ngai Nathalie Menga faut préciser Nathalie Menga tika vi na ngai osakani na ngai mingi oseli ngai mingi oseli ngai lokwa pepe mushoro pangusi mutoki po obwaki opangusi bobanda kala na tonda kana panyango ti ya poubelle na sina tonda de tika nga vraiment. Merci maman, les temps soufflés. Na sala moi conclusion bande konyo sto bolandi vraiment émission o bozaka na motema lisu ya kosunga net ya meli ya moi bana ebika otala émission oyo tata popé na ebika otala émission oyo wana batu nga obenga bato iratarate ano beauté na ebika otala émission oyo et nanga moko pe y compris na kati et to sunga ndeko na biso a mwasi eza moto aleka na betapo nda oyeba réalité ya vie on kozanga kovanda pa batu surtout kovande pa batu eza difficile na vie oyo ko maîtriser yango te alors to sunga ndeko na biso parla na ngina lobanini siko bino bata poto oyo bo complexe ka biso na ba numéro ba plus 33 bozo vivre vie a pasi koleka biso batu to na Kinshasa mais ko fingo wapi na ba commentaire yango na komo senga na bino bata ba faux compte bokoma na ba commenter bo mibimisa tota ape ba vie na bino bozo uta ba poto ozane sika ovanda te bozo kotaka ba mabala bazo benga na bino na ba flat bozo zanga ke loka kolia atika kutu na bosa atika nyonga major bisadidi so major azolandanga major koma ko benga nga mikono so ko finga nga kolobela nga likola mbongo flat pona nini po ngai ne mutu na memaka ekuna na flat siko pona nini te mutu mbongo ata mwana poto avanda na poto azo mbongo abata major atinda $200 $200 eza nini? Eza nini? Eza $200. Siko yo kanginga kutu nga na selo musambo kanga telefone ko $50. O kanga periki na nga ya $50, liko $50. Akelo bele. Azo atika po mama leki na mosondeni na oyeba ndeni nani ndeko na ngai. Donc yango na ozanga ba contact. Yango na nyoso keta oyebi pe bato na nyoso nga mdo so na. Na yebi te so baloba na bango nini. Nazoka mobile mo na poto kana na sa baloba na mobile ya bilobela eleka ka bungu. Siko na yebi pete. Oyo pe lisusu ne bazoa ki so bayebisa bango pe nini sara na kufite kande na olo batango abikamwa esili pete na lingi to continuer so émission o te parce que comme ça la passe mingi na yebi ki ebele ya kolobezali ya ebele ezali talaka azana ba preuve abisoki na yebisa ki ekozala makambo aboyi matamboli na ba preuve wana ngana mimona ndaka ya marabo ngai diama Nzambe osala justice Nzambe osala wapi Nzambe bona otika bato mabe baumela na mokili Nzambe sala justice na oko olotika mutu mo a continuer ko umela na mokili asala bato mabe Nzambe ko sala justice te Nzambe bato ba osala mabe te mwa aki akuteli pe na mutu ke tuti ya kufi na ye akovanda pe bola mukita akufi Nzambe justice te sala wapi Nzambe sala justice ko na lebi biloko Nzambe la ngai sala justice le humiliation na zongo mingi na humiliation mingi na lembi yango lembi na ko kali sute Nzambe la ngai ko kali sute D'accord aussi singa maloba na ko ko clôturer le bandeko na okipasi na koki sukolo bate na ebte suko za na liloba mo wa suka na za sune loba te Nzambe mo sa na za na lobi mingi na okipasi makasi to chande ona biso maboko esala bien na ebi ke bino batu bo landanga numéro na eto ko chango na se wana ta pesite parce que a komi stressé numéro na ya téléphone tozo chango na se wana pour benga et ce que l'ora osungezali bosunga et surtout premièrement
mutaza na posa alongwa place azovanda azwa ndaku azwa bana na eba fanisika moko to bebisaka ba $200 na bobwaka nga to bebisaka ba $200 na mambo ezanga tina soki pata 10 personnes babimisi moi 200 wana bopesi ye et ça la bien nzamba okantela bino nzamba borfelin ya biso bana bitike okantela bino merci beaucoup tokutani na émission mususu au revoir ciao vie na ngani na tambolaka et puis si pas si makasi vraiment muninga no mwasi azosimbelo tina bakaleson ya na simba na bakaleson na ye na nika onga na ba famille mobimbe ye biango bande kona bisu ba benga nga bonne ba na kata ndako ba benga nga bonne oyo sa musala po na oza mwa musala mais à 10 francs de ça na biso la futa ma 10 francs de 100 francs de ngani na za bona vie na nga tout na bijou vanda na bijou nga ke na ndako bijou parfois na kuti na malade na ke na seli ewenze na lambeli na mais nga so la lingi mutu na kota na kati ya mutu na kota na kati ya mutu ko mandeko na nga po mutu osungo na vie oyebi apandinga sango titi sisi pona nini onga la pandi mobile ne sango ko bazala kisori na baona mu film o Laetitia Lobeya muta luka makamo yo so bima Laetitia Lobeya bana poto ebele na lobi bango nyoso te bana poto ebele ba songi ba se mère de trouble donc ba fille nzela ba yaka eloko ba yaka luka na kishase ezate ba yaka ko tambola ba pétasse ko tambola nzela yo kike koto ministre ya koto nana ya akatambola pamba dale pamba pa luka ka kuta na yo kati ministre ngata za mundumba ya mobala ninga azoka ba kucho na barazio te ya boluka nzambe so boluki nzambe na yoka bino mawa en tout cas boluka nzatali luka nzambe parce que ekoza ndenga na moni eta ba porte mususu ya famille no so ya libota mne funga même to fungola o motema mabe yo ba niki mutabundisa ko yo ndo bundisa aniki yo ndo bundisa niki po sala niki makambo ebele na oze la réponse na parce qu'on a attaqué ce ko kota niki na oze o yinisa nga pa mama bino tuna nga likamute na nyoso na sala po na tata na e na ke ko zwanda ku mutu mususu ola na mbongo ebele bo kifuka mbongo bako kanga yango pe o ke ko lukanda ko tata wana tata mo bange na ke na luke na kina mi makena opita ate tola na ko dima sala ngo na ko dima wana papa na koko ba ya Nathalie na kondi masala ngo ya differente bino moko tu bonda lo bito futa ona to futa na sabi no nini famille menga na sabi no nini famille menga na sabi no nini ya mabe o ngadi ya mala sabi no bolo bana boleka basaka bolo ba saka ke ngala sala bino ya mala sabi so mabe bolo bango na ebite so za likambo mo bonga sa obia na yiba yo mbongo osimbisa ka bambo ba $2,000 $5,000 okabate motema mabe ata na bombo na ola na okufa nzala saka atini baboto na téléphone baboto na téléphone mama yo kana metro lisoloti baboto na téléphone pona nini soki téléphone mobile na sombelanga mais avant mata yeka soko ye nyo so nga mata ba doléance ezalaka nazangi mbisi nazangi mbonga go pass nazangi bosoza na hodef sanga so na komi na opiao na so mbona na pesa na koma ko senga eloko ya futa nyongo na passe komi makambo na ko senga mna za telefone malonga te pesa mbona na somba telefone ayeko benga likangu ne moko likangu na pesa $100 na somba telefone ya bisinga bina bombele $50 na zo $50 na bombela ye na somba atindi baboto na telefone bazo ba contact na nyonso ona banda sola na bato bazo sunganga ma ba 10 fois baboto na telefone baboto na pona za nyongola yesa ye utana nyongola ya 11 mois na ebisio na atinda baboto na perrique pona nini pona mbongo $50 na perrique. Ça va, toka ta émission. Na oki mabendo o mona ngaya. Le maramu nyoso na mona na mokili do. Na oki mabe na éviter bola mo eza rozoba. Na fille, pona rosamuto. O mo bijou avant d'attendre ok tinde la bijou ba voice bijou abi nga ebi ke diamant mama leki na out nga diamant attaque tunde aza soute papa na yo mais atika ko betela nga liso te ki Nathalie wana za boye te na sala rote na sala ngote ovandi na poto nga na komo yoka kutu sonde ovandi na kansa vunga na bijou to yoka sonde okota na ndako ba tielo mabe okesenga biloko olia okota bo senga koma semba la bandani na kansa poto esa nga pasi na vanda nga habité na MC bijou habité nazonga kaka nasunga keka nina ndo sunga yake ne poto pona sepela nga na jalouse na ye na ninga ate abala ninga ebisa bijou po asela nga mbongo ale sanga mama mukolo kwanga la kanga nasuki wana na okipasi
naoki pasi makasi naoki vraiment pasi donc mwalimu oyo niki asalelaka ye wana eza ye niki mutalakisa ye mwalimu wana to ye mutalakisa ba mi bayebi ba na tata mo mama mo yanga ba na tata mo mama mo ba ba oyeba nga mema mutu pa mwalimu te pongo na yebi mwalimu te nga aza ne na loba bino ne grandi a fait par contre za me malamu na yebi musulman te et pas biso to mando bo excuse nga ba musulman bo Hollanda mais pas so ça so ba musulman ba bato ba pratique na makambo ebele ba bata makambo ebele mais pas biso na nini na fait par contre mando ça biso ko meka ko nyata na ndako wana di mais nga nyata ngo sans le savoir donc so mona ngande ko no moi ça so que chaque lundi na kenda ngomba na donc ke ngomba na so ba na so na ba prophétie musu na ngomba ba prophète musu ba yebi ngate ba otanga ka kombo na ye mutakota na nzoto mutasala oboye mutalingo kufa mutalingo sangai ngaloba na sala o mabe na lobi yango awa loba ngai na sala o mabe na loba kati na oleka na émission ya Sarah Tola na tombo liboko na likolo nzambe so nga sala tali mabe so nga na luka na tali mo ka de loba ke mobile no obomanga mobile no sanga mabe mobile na mwalimu abomane nga kasi mwalimu ngo ye wana mutache double na internet na makamba lokuta ya niki donc eza famille na bango bakotaka ba simba yoke abomanga bomangai yoko za nzambe mto simba pe na mto kelanga bomangai ata na suka vina nga na ela kufa kuta na tata na ngai ataka ninga sa limbi na yebo okuta na tata na nga funika na mai brino okuta na kufa ta za na bomo okuta na bandeko na ngai kana poto na bokuta na da Janet Mia bokuta po ba za mo sa tembe bokuta na kadizamba ba lukisa bino na kufa omanga ni azena lekile émission no boy abenga mobile na ye abse diama sa ki émission boma ye loko batala nga la kitata nde bango balobaki na kitata na mino botala nga bomanga yi nga nzela yo lekinga ko leka ngote po ani na ko leka ngote e bongo bolamu nyoto sala ta famille na bango ta mama na bango famille ni tika ta butu mo ke connaître na bolamu na sala senga ta merci ya boazati azati ba famille no se dia kokota te ba pasi ba tutanga na butu kasara koko na banatali ola benga ngai nazoke non nazoka pasi okene non ta ma diama so deni oke ba tutanga na jipi ba tombolanga likolo ba betanga na se pou ba dosa ba gangi ba bi mutakufi azombo ta traitement butu morote o benga ngata na benga bino na sala accident lambe pasuka nganza batelanga batelanga quand même so ki prise suka ne bo prison pona niki on tie sa famille moko maudite famille bandoki famille bakisi yango zomona bato ebele bakangami na internet ko soutenir niki msu bana ba on a se envoûtement ya magie ya kindoki ebite na sala onini tika kombola ngako bon leki no mo tango zo ndimo bengi mutu buso so yebike baza problème na ye obengi mutu so potandisa bango oluka bona problème ngai ngala olobi da pa batyo na de konote nga bimiso na monde théâtre za ndeko na ngati mwana nga batyo so bakomo bwa ko pona ngai ba bike yo za mwana ngai mabeni nga sala yo so ngoni nga est-ce que tango banda ko kota mabala so nga mbele nga mnanda ko tso kuna wande mwa ngana to la différence ayi na net ngana to la différence ayi na net ba ninga na mama te na ko bota mwana lokwa yote na ko bota mwana lokwa yote ikambu nini eloni esila kate eloni obosani na kati ya nzoto nango nyonso ayebisa ngai ponga mola peso nzela eloko oyo obosani kati na nga yebisa omweka nde na leli boy kande na kati mama nanga ala tali loba yote loba obimela na sa mwasi te loba yo basanza ka ko sanza ko za pembe mais so bimela ka esika nga diama na bimela kande na beti biko na nga mo nzambalola nzambalola telema nzambalola yo kangai nzambalola yo kangai un jour to tuna na ngano liboso nzambe po nzambe o juger biso mibale na zelo na Kishasa to samba ngala yo ngapenda na zela ko na Kishasa muko yo nyata makono na Kishasa sala to la za témoin na za témoin ko samba ngala yo o moni tanyo so yo lekiselanga loko mobali o lekiselanga ta wana nyoso ofuta ngango do bonga ma mwende ozana keno sala no musala na bino de bosala ndo yaka na za Edson attention simba kano bakoko mindelebo obika na za ya sa musala na yo wana sala ngo lukambo poto ngo ozana eloko o devoir ngai ofuta nga 11 mois na ngai nazo ba risque ba moto ke na gambe na ko somba biloko ngambo ko yaya nazo lamba ngambo nazo servir ngambo nazo soma Sarah, ote mesukinga akokite so za mfutima bino eza bino bakota ngo batu yoso donc kota nga po ani ngaso za mfutima eza famille na biso na tika na famille na bino yo tika na famille na bino sala onini
na pesi raison pour ndeko no musune mando ça ki azaka ndoki ana ba mvutima ne ko landaka ete avutaka yo oui yango siko na moi siko lokwa na yeko funga mamisu na comprendre na kena nga siko elo nya mabeza elo nya sila te mo sanga ba kabana te bozaki pe mo sa mobile te kasi te na tuni na obongo te mo sanga pe bakabonaka ki amitié kufa te bongo siko sa to lelo nya sila te film yesu kutu basala ngo esila batu musupe na kati babongo na mitema misupe babona babongo na mitema ti lelo misuba kufa ba misuba za elo nya sila te elo nya sila te ko sila pepe sanga pe kimia na vandi na nganga mona pasi na ngala mobola na muto basi vraiment na mobola yo ko tele mangata na oluka batu basunga ngai yo zo tele maboye sa mango ki diamant aza muto akisa mimanga na ndako kwani ko pwani na sali odili na sala odili na mabe olia na maboko na ngai leso na milala kilo mabe ko zwa na simba ba sous-vêtements na nika na maboko na ngai na vanda pe bozaki pe loko olia na bimi pe na kepa bakamana na beti pe porte na ye na pesi olia lokwa mwana lokwa ba Tiffany lokwa ba Gracia asali oni ya mabe na saloni na wana mabe oni okola molimo na ngai nyo saloni comme mama na distraction note pardon en tout cas comme mama na distraction na yote donc on sentit maintenant quand on va otala ngala miwa wana ka minité miwa wana e pasuka na bisio miroir netika na mukomuke omona nga lisuta nzamba walimbusa yo mondo bandomona na kati ya miroir wana simba data lelo zo na émission oh simba data lelo moni miroir wana omona elongi na mokepe na obeta obeti pena diabakalanga bima naza lisuta pona mutu note na mutu nzambe amen na sala o mapete na sala bolamu ebele bolamu wana nzamba otema na miroir wana tie barrage omona ngate na mutu note yo te mutokelanga na mutu na yo te sala vie na yo gabe na osa vie nanga na pasi nanga na osa vie nanga oza poso sunga nga osunga te po yo lobi yo anani wanza bete yo za ni basuka vie nanga te yo kasa na okufa te nda ozomona nga télévision mona nga gebugebu osebeto bi moi sango akomi suki toko boy mafuta nzamba opakola nga nzamba lakso ka nzambe yo za oya elo te la seule ba mélange à mafuta oya osala 9 mois 10 mois inane ngala oke seule mélange ya mafuta po mono pembe ya ba Carolite na osangselo ba mélange ngana na omona libon bato ba okatene na osala ba mélange pona chachoko ngaite ngala sala yo zala ba finga liboko elesa ote ba néglige liboko elesa yo te liboko mema na nzela ba néglige ngo te ngala so ba risque belé na nzela likona yo na so ba risque belé fanda pe na kanisa te oboti mwana yo okozo ta omelisa mwana yo te ozo ka ta na ndina makambu na ngala sali onini tikanga ko Nathalie tikangai na mutu note na mutu nzambe elo ni esila kate na ka osungola bolingo me ofutinga na monnaie de singe na ndimi na ngango ingratitude familiale okotikanga te tikanga ko tikangai okipasi en tout cas bandeko nyonso to bolandi émission na biso kolanda ba miso wana te yazo bimisa Nathalie ma miso ni nga na bimisa oyebi kutu famille ngate bokenda koloba pa ndeko loke okoko nanga lakelanga mabe koko nanga yo yebi yo tika omona koko nanga koko nanga kufa depuis 2000 soki nani pardon depuis 97 yo yebi tenga na to ekokuta no na 2013 siko yebi sanga to kabano na 2020 yo yebi koko na yebi famille nanga apa ndo bando epa biso na shilwangu oyo vandi osola bandeko na molimo songi trouble okabolanga na bandeko na yo okabolanga na bandeko na ngati okabolanga na basevenga ti lelo na lobana te na bana papa na ngamoko likolo na yo c'est mère de trouble okabolanga menga na yebi makamno ebela ko benga niki na bino pe na lobi na ye est-ce que so yo kanga la bengi niki na lakso ke na mukolo bongola motema yamba yesu lokwa mokozi pe obikso za kitoko ya ona yeko mona ke chance na kitoko zelo moti donc chance c'est là mususu kitoko pe zelo mususu ezelo romo côté luka nzambe soko luki nzambe te okoyoka otelenga na cité betelo kate bozo musu ambale shake mwana poto azouta poto azozanga esika kolala boyelaka nini bofingela biso na ba surtout ye kuto ayelaka nini awa ya ba na biso so na betelo lisolo pona boy kokota pe na mozindo ko temps ezate eza ba minute ayelaka nini aka pe koluka nini elo ni aka osana kishasa awa oka loka pona ko trenga le komi loka yenga okomi petas otambola kishasa mobala azo ate kwa nani nzango ndo kitaka lingomba aziko to abeti
tika ngai la vendre Nathalie lelo pena so la parabatu la parabonga na la payo nga pena na la ponga na sala o mabete o milianga mingi na kata famille o kosela koza molimo sema sa songi taka ndo sali aniki ndeko no moyo tikeli libele OK le bakaza la problème a mutu bo sala tout bo sala ba prière pour mutu malade libo messi ba prière tipo ba mwalimu tie ndoki omoni yo odando na mo sikyo na mto bundisa aniki ndo lokosa akeniki abundisa yo même ozamba na tata mama bo wela nini Bawela nini? Tangu ndeko lomo zo lingete bonga. Donc famille désordre. Nathalie la panga la combo na Yesu kimia na Yesu za na omona miroir na binola à partir à lelo quand na yo dévoiler secret non miroir on est panzani au nom de Jésus Christ amen okozwanga to lobanga asambela nzambe te quand na ozo ba délivrance nanga ça va to na webiso yo kasango bato be ba okufa bato beleti na osisa ba okufa nzamba obuma bango po tout ko pena za déterminer na binzambe soka ezake bato ba okufa ponga za restaurer ponga za vie so bato ba kufa eza na tali surtout to vanda to ba nzambe yo ka banguna na mama na opambo so ezaka wana lukoka na makambo aboma okata ate liwe so nzambe liwa alobi le na TV liwa la ndaba nyoso ba compliquer nga na vie bato so ba luka vie na ngekufa bato so ba lunga ba limu isanga bato so na balinga na bunga na kombo na Yesu liwa elanda bango mabulu na bino motimo liboku kota kuna bino moko le banzamba na bomo ite le kwa nzamba za na bomo ngape na za na bomo to kotala siko ya nzambe na molili elo nini osala mais na oyebisa yo turo okomine na fin de carrière ozo kita so luki nzambe te ngana oyebiso nzamba ko milieu yo lokwe lote atoza apoto elobi elote ponga na za kina zo souffrir na za bien na za liberté na tambola ngayo sara benga te na ngama kolo papa na komi na ngai eloko etungisi ngai ezati na lie mo pondu na ngai ezanga musuni na meli supu wana na mafu na nga tande nzamba osanga santé na pakoli mo mafuta na nga mweshe na kangebu nzamba osala nga ngulu tika vi na ngai tika penda vi na ngai soko yo kaka tika vi na ngai na za mwana batu onyoko ni ngai mingi na eko senga batu nyoso bozola na ngai boyebi Nathalie boyebi sa ye tika vi na ngai Nathalie Menga faut préciser Nathalie Menga tika vi na ngai osakani na ngai mingi oseli ngai mingi oseli ngai lokwa pepe mushoro pangusi mutoki po obwaki opangusi bobanda kala na tonda kana panyango ti ya poubelle na sina tonda de tika nga vraiment. Merci maman, le temps soufflé. Na sala moi conclusion bandeko nyonso bolandi vraiment émission o bozaka na motema lisu ya kosunga net Amelia Mweba na ebika otala émission oyo tata Pope na ebika otala émission oyo wana batu na obenga bato iratarate ano beauté na ebika otala émission oyo nanga moko pe y compris na kati to sunga ndeko na biso a mwasi eza muto aleka na betapo nda oyeba réalité ya vie on kozanga kovanda pa batu surtout kovande pa batu eza difficile na vie oyo ko maîtriser yango te alors to sunga ndeko na biso parla na ngina lobanini siko bino batapoto oyo bo complexe ka biso na ba numéro ba plus 33 bozo vivre vie a pasi koleka biso batuto wana Kishasa mais kofingo wapi na ba commentaire yango na komo senga na bino bata ba faux compte bokoma na ba commenter bo mibimisa tota pe ba vie na bino bozo uta ba poto ozane sika ovanda te bozo kotaka ba mabala bazo benga na bino na ba flat bozo zanga ke loka kolia atika kutu na bosa atika nyonga major bisadidi so major azolandanga major akoma ko benga nga mikono so ko finga nga kolobela nga likola mbongo flat pona ni po ngai ne mutu na memaka ekuna na flat siko pona nini te mutu mbongo ata mwana poto avanda na poto azo mbongo bata major atinda $200 eza nini eza nini eza $200 siko yo kanginga kutu nga na selo musambo kanga telefone ko $50 okanga periki na nga ya $50 likola $50 akelo bele azuka tika po mama leki na mosondeni na oyeba ndeni nani ndeko na ngai donc yango na ozanga ba contact yango na nyoso keta oyebi pe bato na nyoso nga ndo so na na yebi te so baloba na bango nini nazoka mobile mo na poto kana na sa baloba na mobile abilobela eleka ka bungu siko na yebi pete oyo pe lisusu ne bazwa ki so bayebisa bango pe nini sara no na kufite kande na oloba tango bikamwa esili pete na lingi to continuer so émission o te parce que comme ça la passe mingi na yebi ki ebele ya kolobezali ya ebele ezali talaka azana ba preuve abisoki na yebisa ki ekozala makambo aboye matamboli na ba preuve wana ngana mimona ndako ya marabo ngai diama
Nzambe osala justice, Nzambe osala wapi. Nzambe pona otika bato mabe ba umela na mokili. Nzambe osala justice na oko. Olotika mutu a continuer ko umela na mokili asala bato mabe Nzambe osala justice te. Nzambe bato ba osala mabe te mwa aki akuteli pe na mutu ke tuti ya kufi na ye. Akovanda pe bola mukita kufi Nzambe justice osala wapi. Nzambe salanga justice kona lebi biloko Nzambe na ngai. Salanga justice lebi humiliation na zongo mingi, na humiliation mingi na lebi yango. Lebi na okoka lisute Nzambe na ngai. Okoka lisute. Aussi singa maloba na koyiko ko clôturer l'émission. Bandeko. Na okipasi na koki suko loba te na ebte suko za na liloba moko asuka na za suna loba te Nzambe mo sa na za na lobi mingi na okipasi makasi to chande ona biso maboko et ça la bien na ebi ke bino batu bo landanga numéro na eto kuchango na se wana ta pesite parce que a komi stressé numéro na ya téléphone tozo chango na se wana pour benga et ce que l'ora osungezali bosungaye et surtout premièrement mutaza na posa alongwa place azovanda azwanda ku azwabana na eba panisika moko to bebisaka ba $200 na baba bobo kanga to bebisaka ba $200 na mambo ezanga tina soki pata 10 personnes babimisi moi 200 wana bopesiye et ça la bien Nzamba okantela bino Nzamba borfelin ya biso bana bitike okantela bino. Merci beaucoup tokutani na émission mususu. Au revoir, ciao. Merci. Joie libre. Donc c'est que la comité vous signez contrat na ngai. Mais pour vous mon bien. Vous avez la chaîne Moko. Sarato TV. Vous abonnez. Vous m'avez contrat dans la maison signé na Barça. Numéro 10. Il y a équipe. Maintenant nous avons Suisse. Il y a Messi. Bayern surtout. Il y a Barcelone, il y a monde entier. On va dire la famille non, mais dans le monde entier. Tous abonnés. Na Sarato TV. Vous avez un contrat dans la. Merci à